Merci monsieur Kofi Annan na likanisi malamu ozwaka mpo na kocelebre journée mondiale de la femme. Merci madame Simone de Beauvoir pour l'émancipation de la femme. Yesu kutu mwana ya Nzambe babota ye na mama mama Maria. Mokili mobimba tosepela mpona mama mama monde mobimba tosepela mokili mobimba tosepela mpona monde mobimba tosepela eh. Topesa lokumu na mama ezongi epai na bango mama polina lilongo mama bekanda wali mama katali enzo Marie-Louise Mbomba Soki nakanisi mama pasi omonaki na mbeto lopitalo ntango monganga azalaki koloba mama pusi kaka mpo nga nabima yango nalobi respect na bamama no la violence faite à la femme o topesa lokumu na mama ezongi epai na bango mama yesa luyungu ngojoli likwelele jenire mayolande malula iva prisetimba solange melanie intercontinental mama botanga verde tempolo hermeline bopimo muma Moninga sona ezali na bolingo ya bino te neta mosusu na papa mino banino tovandi tolingaki tovanda yango te nakuta yo na age ni etolinga na papa ya bino ozali mokie voir meme debora aki mokolo ka nde koapprendre ke nga nde nabota ye te donc soki etali ngai atikala kaka bongo natalisa papa ya bino naloba boye boye te ceque ovia souffrance oti wapi nakoma kokima aire moko nakoma kokima bacamarade na ngai na nzela baotuna oh, blondine la guerrière oyo oh, kaka yo nayebi ata mbula na tia bilo matoi na matoi te hmm? donc nayeba te depuis nakangama na liputo enzuluka oyo vraiment eza na maolela te ngai na opesi yo faute te naokondane mimi papa parce que papa osala so effort moko te meme ngai mpe bakomoseka ngai na quartier nakomotambolaka bizarre bizarre tala debora lelo papa soko non mama azoloba aza na raison non debora ah. nayebi te mama azoloba nyonso to eza verité tomona lelo akokontinue te na baniveau oyo akomeli yo omona baporte wana miso bakomotongatonga biso est ce que yo ozosepela nango oh, kenzo banana baotonga biso Mais nayebi te bino bozwaka ata temps ya na papa te bozomona makambo oyo azosala bino bozomona yango bien ebi combien de fois okapi combien de fois tantine na nga caroline mbengo babote na kati ya france kuna abi na nga blondi mafuta oza mwasi kitoko la guerrière bonga nono libala wana na likolo ta fond commerce mo banda osala de façon ke mais naovanda naoboya bademande oyo nyonso parce que nalingaka bino nyonso mado ngoma ayebisaki yo mwasi efioti ngoma mado ngoma mare wana mare wana aza mama conseillère makambo oyo alobaka ezalaka libanda te mama mado aza conseillère omoni ntango apesa conseil tala yoka na biso mare omoni biso na temps oyo tofandi na yo trop il faut comprendre pour les meilleurs et pour les pires mais papa nzuluti mama Eric makambo nini oloba oh. papa anzuluta mama papa ntango papa ntango anda osala yo toloba verité na lopango nayeba biso te papa na escroquerie na ye wana ekosimba te yoka na biso ereki omoni yo moto osola na papa bien te nga asola na papa amoni madongo mana oka natalisaki baverité mosusu mais fo olobaka na ye mama fo oloba ne verité mosusu oyo nga na ovivre na ndako peut-être ozala esengo papa mama mwasi ya malamu nabomba nde secret yango naoloba okapi nabomba mobali mais papa ya bino akoma olekisa papa bino akoma olekisa na makasa na makolo mibale maboko mibale aza ya kolemba te pourquoi onyokolanga boye ata babi bule eleki yo moza pede ya yo ye te nayebaki Bonjour. Bonjour papa. Ça va Ça va bien. Enchanté de vous voir. Hein? Père. Yo, il faut ozala lokwa mobali soki vraiment babandi kobota nga depuis na sorti nasalaka na lipapa oyo ngasi naza suna elamba malonga olata nga nga blonde. Au fur et à mesure tozobule nini tozobule na papa mpo bino bozala bien. Monsieur le maire. Oh, bisou bompete na Liège na Belgique. Ah, na leli trop namonaki chaussure otindela nga kitoko trop vraiment. Oyo ba Dorothée Diamou, ye tatindela yango. Nga wana dona Karine na Belgique moto atindaki yango nde ezali. Te justement sœur Mati Mayamba hein, na kati ya France nde asignale nga. Frère des frères. Ah, na wana pene. Frère des frères, maman bisou. Quand des jours akikiki ndeko. Frère ndeko bako. Yo nzoto malili. Bobimelo ya boye. I frère, o saint baiser to baiser mpenza. Eza saint baiser, Bible elobi on salue. Eh, kandolo bino ndeko frère ndeko baseke esali yo bien. Mwana oyo te. Naoka bien te mais parce que nga mpe faut nabala na mobali quand même. Obala te. Biso mpe tobala te frère. Euti ba parfum. Oyo komone. Coquette, mais ntango benga. Ah benga. Frère osala semblant benga. Mais yo coquette ntango benga. Coquette kana. Oh, je vois ba ba croquette. Musu banquette, tu vas croquette. Frère, Biso mpe obala te. Dina bien, chemise ya Dina bien. Biso mpe obala te. Frère, parce qu'on a lembela ko. Nabunda na ngai mosu kolia na mwa resto ya mosu kolamba mwa quaker. Mpo oza na trafic okataka na resto netika bata poto na olele mabe. Tala elobeli na ye. Monsieur le maire. Le maire. Resto. Bongo sikoyo bino mpe namonaka bato bakotaka babimaka na ebango mpe biso mbote ebiso obaya te ni okife ni charge eloko te cv na biso pepele na bino mibale na aza mokolo ngai boza ya na leki te mama zala pio zala pio nga nde héritier ti héritier papa eloni otikala biso ozala na foi te. Igwe igwe igwe. De quoi vous parlez? Bozogangaka. Pour votre travail. Parce que depuis ntongo tolie eloko te. Mama te yo koloba te ngam na oloba pour votre travail papa. Ah, est-ce que soki bolete komi album obozela ebima mbala liboso bino bolete na ndako wana nga nayebi te ke na ndako oyo awa bona kobwaka biloko de gauche nauti oyebisa bango mais s'il vous plaît na vie toza boye ntango otiaka vie bolobaka tobandi na lettre v on commence par ici tokoleka bango toso te tokomi awa te fo kita après ozwi tanga komata babiloko nyonso nauti bademarche nosala mpo na bino te eleki oza bebe ti lelo. Comment tu te comportes comme un enfant Le roi, moi, mon quai. Fils, arrête de parler, maman, maman. Quel genre de maman? C'est quoi ça? Hein? Bon, si c'est comme ça, j'ai vite compris. Pour l'équipe, vandele mwasi na nga lokola lokola mwasi na eloko ezoboma yo ozo se comporte olingo obimisa papa mabe pa mama mwana moko olingo okota bulu eke na famille c'est regrettable. Merci papa. Kota na kati héritage bouger ba ba lettre wana te mama yozwa moko ota bouger ba lettre wana te baliste bato eza wana na ONG osalama d'ici là oko parler. Mama yozwa lunette wana nga atikali na moko kento paza na moko. Mais regarde moi nabengaka au début est ce que okowana kobeta lisolo nde tobandanga na yo ondimaki tokokóma na niveau mpo yo banda otangisa mai ya miso na nga nafandi boye yo ozotonga nga na bana c'est ça nzala mokolo mo bana baleli pate yango ekomi grave obanda otraite ngai bozotraite ngai comme un imbécile, comme un idiot. Maman. Yebisaka vie oyo tokende yango ti wapi vraiment ata yo moko si na jeune fille nakoko te na jeune fille me nini na mikomela liputa moko tobandaki nango te na boyi te yango ezala raison na yo papa kobetaka tolo na passé te tokoma obetaka tolo na présent donc yo passé na yango koma obetela tolo nga sikota depuis na kangama na liputa enjuluka. Yannick Mvua combien de famille nanga mafuta po ni okomi boye la guerre juste ya nini yo mobali wali soki ndoki to nini nango moyiba te mais Yannick eza nango ka bolingo. Mais Mvua na kata bolingo na biso apporter nini? Mvua vala pesa yo. Aza posa sunga nga siko ngani na oboya pa bina nga va sunga nga na lunga ndaka libala mais nga te. Wana wana ko makangu na yo. Ah makangu na. Mais siko ngolo bana nini? Siko non non so so comme na niveau on fait ça na makasi. Excusez papa. Eh, na chassi ya beni. Allo, papa ye oza osola na ye. Eh. Alobi ebele. Alobi. Oui, Nasha. Na Chastine. Ok, merci. Merci. Papa, tuna mpe Sandrine te, Sandrine Itula. Tuna Sandrine. Bana balotuna Sandrine, Sandrine Itula. Eh. Ah, bosali mpe bino nyonso. Ok, ça va, merci. Comme ça, nakotindaka ye moto apesi nga telefone akozwela nga. Ok, merci. Code. Code. Ça va, nakorappeler. Nazongi na yo. Yo bato ozolinga obanda koyebisa nga bango bato wana vraiment si réellement bayebi ke ezalaka na komata, ezalaka na kokita na vie, bakotia biso mwa mpo quelque tana moke boye te. Sikotala bapele na ye ekomi koya, ekosuka boye te. Ntango ozobitela, ozobilela bona ngai nazoregrete nde mpo na yo, parce que mpasi oyo olekisi na ngai, disi na yo ozosepela, obandaki na gloire, oleki moma moko moke, disi na ozosepela. Qu'est-ce que tu penses? Okotikala boye ndenge ozolela sikoyo lipoto nanga boye, okotikala boye? Je ne crois pas okotikala boye. Nakodémontrer de quoi je suis capable. Bana oyo bakovivre bonne vie, même na yo okondima, ondima même pas, ondima même pas. Kaka Nzambe, parce que nanga motema bomama, malgré no naboti te, nabokoli lobano ti bakomi na age oyo baza, mais mpasi ezaka mpo ngani okoma okomisa. Soki omolela mpona mpasi ya kobota, keba, opesanga soki okanda makasi. Te, mpo ngani mpona bana esala mpasi, mpo na nga ngani okoma okomisa nga koko na ndako. Ngani ona na obima. Ntango wana zwi yo, ntango obokoli bano, s'il vous plaît. Toke mosika te, ngani ona na obima. Todisite na yo te, je te pose la question. Nga lipapa osi yango ekoma ya sorti na ngai, oyo nde yanga mobondo yango oyo, chaussure na ngai yango. Donc makambo tosoloba nango eza sire mbongo eza na kati ya ndako. Nga na peso lipapo nde olingo explike nga awa, olakisi nga mobondo na yango, olakisa nga bawakisi yango nasombelaka, olakisi yango te, olakisi kaka kota mabe yango totonga na bana. Mais sila na koteka ti. Merci. Tika kobeta masolo, papa. Nateka yango mpona motema ma nalesa bana. Soki obimi ntongo, ozonga ti poko tika. Mais ntango osalaka ndenge wana, naza nango te. Mpe kanda te, pardon. Ah bon, deblé wana osala nini? Te, avoisine nanga kuta katika nakuta ye ye na studio nanga mpe na studio nanga, mais nga aza concert na ye peta sola. Otuna omomamba, otuna yango mpe toblokele bato na Facebook, obandaka kuku. Yo solaka saki ya mite, c'est tout. Nasepelaka na bino makasi. Fozalaki na choix. Bozalaka complexe te, gentil. Kande tovanda na kino, ndi bato bavanda na poto, toyebi babifurcation nyonso ya poto. Kande nako nayebi Gare du Nord. Eza te, nayebi. Nayebi. En tout cas. Saint Denis nayebi, o Paris 5e. Position na yo. Position na nga te. Osanga ata banimero kasi po lobi. Siège eza biso, problème na biso ezali nde wana ndo na biso mobali ocomprendre, ata obali biso te, mais relation ezali nani alambelaka yo po toape na mwa loboko na biso. Nga aza frère, ntango ozo bakobala biso te, dans la pluriel je ne peux pas voir. Te, panta biso mibale okopona lokwa na oponi te, totye biso ti etambola bongo, frère. Ok, ça va, mais oh, toyebi keno ah totuna tobi ah. Evanda bana egesa. Bana Matadi, donc itaka église na tokomona la sanctification. Yo sakana te. Nga mwana dadi, mwana esprit makasi, ngembo vraiment. Donc wana nde esika navandisa mpe na ministère, mais nasepeli ya trop. Kekekeke. Pardon. Frère, koma ntina suka. Bible ezo bafuye l'impédicité. Bible elobi moto atie maboko na ye na charie, atali na nsima, mérite royaume des cieux. Tomérite royaume des cieux te, odute oaka lokola Pierre ntango apona Yesu, abandi otambola na mai ya dute, ala bindi na sikoyo bokenda mbala moko. Ta wana disposition. Ok, ça va. Nga nde na sisi mosala va na okoma juste na resto awa na ozota quelque chose, j'ai faim. Omoi bino bamaladi. Ata yo. Oza barisque olia baresto, moto apasa asemula na biso akwanzaki ape na manzaka. Okei. Donc lelo nakobute loboko na oyoka. Nga namuyaka 100. Frère, nga na muyombe 100. Bino donc pondu mpena normal. Vava naliaka bien, nalamba bien, ye aza arabe mondibu. Tokeka comme ça. Elakisika ndoko moko balo frère na biso boye pembe ya mondibu, soki moto aseje tosokisi ye poani te. Soit tozongaki resto, soit tokei moko mangembo aye kotala nga, bozokisi ye. Oasola bien. Nga mpe soki frère moko ayetala bino na soki. Likanisi malamu ozwaka mpo na kocelebre journée mondiale de la femme. Merci madame Simone de Beauvoir pour l'émancipation de la femme. Yesu kutu mwana ya Nzambe babota ye na mama mama Maria. Mokili mobimba tosepela mpona mama. Boza wapi ko? Naozela bino wa. Genzo. Okapi. Nazo comprendre que oyo yango to. Eza nyonso noir. Biso fan crami lunette. Bon, on fait ceci. Tozobima. Même famille. Longola mpe tozobima sikoyo. Nazwi ide moko awa fo tosala yango sikoyo. Ndako mosusu natali bana mibali. Mama bana mibali fo bazala kota papa. Vous êtes pas des enfants, vous êtes déjà ba fils. Oyo bohérité déjà tout ongo ata mosusu nakotika. Na liboso déjà yango lunette. Bon, on fait ceci. Tozobima na bino. Tokende quelque part boye. Tozonga boye. Ototeleki teletele lokola olingi okoma nani longola yango ozongisa. On n'a pas le temps, papa. Sala noki. Oh, ozongisa ngo. Deborah. C'est quoi ça? Famille lunette. Suis-moi. Mama tobandi mosala. Tozoya. Bozoya bokei wapi? Obima sans kolaka, otiki eloko te. Mais nini nazokopa bino te de Blandine, c'est quoi? Tolosola no calmement même na kati ndako tolosola olingi makambo nyonso toloba yango na balabala pourquoi? Nazolo na yo te vraiment. Nayebi so nazoya. Ma chérie, j'arrive. Tout de suite là nazoya. Ozala calme, tobimi toke quelque part tozoya. So bayesino tozoya pourquoi bozodute na biso? Nzalaka moto bodute bino makambo nyonso. Mama ndimelanga tozoya. Bozalaka na kondima oyo bapesa na Bible et la foi vous a vous compatir. Toke tozala retard te. On va vous compatir. Baba nini? Okapi, papa c'est la biso te. Oh. Deborah na eloni. Loba oyo nyonso oloba na oyela. Okapi. Moto akondima moke. Kota na nyoka. Kota na nyoka moto akondima moke. Obenga bino tokende noki botikali bozosolola loko bozokende poto. Okapi, okapi. Moto na kondima moke. Pasi. Kosala makambo ya bitu comme des garçons. Babi lelo kotika na retard te. Mokili mobimba tosepela mpona nakosala mamesa mauku ya Paris na ntongo awa mpona bakola baka otiela nga wana nasola mpe na Falon Matondo ya Paris wakitata mamesa ya mauku aza bakola na yelanga kini po Falon kalata soya kini awa me nga mpe ya mwa ça peut dérangeaki ye maintenant siko mwa ça va awapesa Falon Matondo ya Paris bakola yela ngai TV Didi Basumi tosololi te na koko Basumi jo tosolola te. Mère, yoyebi ke nga célibataire, ba plan pour rosela nga moi chaud. C'est bon. Mobali na ngai na ndako oloba mosusu. Mario wana yeboni tala nga nayebisa yo kolandaka nga oyo te nga futaka na nga mpo nga mona elingi. Ismaël. Obeyanga na kombo na tosola bien. Pardon, alingi problème. Tala. Mobali na ngai aza na ndako. Pardon. Ismaël, tala mokodi. Yo. Écoute, ça ça Merci monsieur Kofi Annan na likanisi malamu ozwaka mpo na kocelebre journée mondiale de la femme. Merci madame Simon. C'est dans la vie, faut ozala moto okreaka. Sa création on vivre te. Et na vie babiso kobangi nzala kolala nzala. Faut faire un effort ya kosurmonter mokate mpo olonga. Ok, toi touche comme ça. Bon. Ok, toi touche comme ça. Ça c'est les pinces, c'est les fils. Omoni ba fils oyo toza nango boto biso toza bato ya SNEL. Tozoya kokata kuna na bandako nyonso tomoni awa. Poni ba risque. Eh papa. Pourquoi ozalaka lokola mwasi? Même mwasi azalaka boye te, basi akasakasa bazali. Mais pourquoi eloko tosalaka te tondima tosala yango ata yo moko kapi eza mamba koseka pena. Est-ce que tokomi bato ya SNEL lisusu papa? Baloko surmonter tout. Faut être un homme courageux. biso ya kotala. Faut être un homme courageux. Ngai moko nasala bakanda na nga oyo nakosala liste moi-même je vais nakotala bandako oyo baza na esprit faible tokoti wana. Dans la vie faut savoir créer. Faut oyeba kocréer makambo omoni soki tocréer eloko oyo tokolala nzala te faut surmonter nzala. Mais papa oyo opesinga bafle bafle obeta koma na ndako. Simba yango. Frère, félicitations. J'ai aidé, j'ai aimé l'idée. Voilà. Oui, bah idée. Yo, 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 yo. Papa, ti maman zo ça. Voilà, il faut. So ba idée ba ba ndaka la mais. Tolala na nzala te, olala nzala ndenge nini? Okapo totika ba vie na biso, ta ba santé toza nango papa. Oboti biso ba santé moko. C'est toi na collège te. Otanga na collège ko, otanga na classe moko ba ADG Flori Popolo. Botanga ba classe moko te. C'est quoi ça? Tokende sikoyo ndenge eza boye toza langage moko. Coupure. Avis de coupure, toyeka kocoupe, coupe, coupe. Mais vous êtes silabis à Déborah, papa. Silabis à Déborah. Faut savoir créer. Ofuti courant? Osiantika papa, tikobana ngo pala ngate. Olakisa déjà te, bon osali kuna. Nga na bana koto. Bonjour papa, j'ai payé le courant. Avis de coupure. Avis de coupure, balabala te. Mais ça vous avez idéologie papa. Tomboki bino mokiti. Donc GDG, même moral. Merci. Tout dans la morale. Allons-y. Mais papa, t'as eu mon tour commune. Tokei tobanda liboso wana. Tosala ngo na quartier te, tokende makomi na misika. Lungala te, tia mozoba. Yoka, bozaka. Yoka nanu te, azaka mingi tofutaka palin. Ndako ezaka ya yo, obanga nini yango? Sabandi ona kota tino bambongo, ozwi moto okota ndako baloba loba. Teta, na comprends Ismaël te. Olingaka nga. Ah, mais oui, oyebi yango bien. Ozala basi te soki basi okumisa ya poto bakoya bango. Bon, savon na sele jour, na mote munganga esili. Boni boye ko na mwasi no toki. Mabe grand frère na papi mosodi so aye a okangi so na linga problème. Oyoki. E boni boye ko. Nga kopera na grand jogo Yves Magola betala kabu sport. Comprendre? Siko Yves Magola nde natina kolinga basaba. Oh, basanga na bala nde, wana mbongo. Bonjour, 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 bonjour. Bonjour. Boni bino. Bien, bien. Totikaki avis de coupure awa, sikoyo toye kovuza cable. Lelo toye mpo toyebisaki oyo moto tokutaki toye kovuza cable. Papa, olobi ya papa ata otikaki basololaka mpe nanu papa. Yoka, yoka, yoka nanu, yoka nanu. L'état atambwisi avis de coupure mpo bato balingi kofuta courant te. L'état ezopesa ye kanda, yango azotinda biso toya kosala surveillance. Tala, toza na ntango oloba te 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 te. Mbwa mazwa pince. Chef, komi menace, eza menace. Toremarke ke lopango bofutaka chef, omoni oza jeune, ozokopere kitoko wa bajeune. Eric, nga kuna c'est bon nde toza boye normalement. Eric, ozotraîner omoni nga eza boye. Nini ye mokonzi te? Mokonzi ye yo papa, ye nde mokonzi. Amande eza ya yongo kutu te, amande 200. Mokonzi yaka. Yo loko sola na mokonzi. Obengaki ngai, okomi ototia lisusu papa. Chef, chef, omoni oza boye, ngai tosangisaka mbongo biso nyonso, baporte baloka te, mosusu baza te. Neti ngai te, ngai naozela grand frère nanga tindelanga mbongo. Poko basangisa botya yango wapi? Tolobi te, neti ngai naozela grand frère nanga original BBC, comprendre? Soki atindi mbongo. Sinel eyebi makambo ya BBC original te. Sinel eyebi makambo pesa mbongo tosala mosala. Tala, okokanisaka moko moko na ndako moko moko, comme ça bozi kopesa. Mais yo pesela ngai, mais pesela ngai tosanta moke. Sika bakangisaka oyo te, bamonaka nango. Pesa prix. Eza eloko kobandela, eza eloko te kitoko etalisa bango bamo. Chef, tozoyokana papa. Bosala noki, bosala noki. Mais yo pesela ngai. Mais so bapesi boye, lobi boye. Na ntongo, mais yo pesela ngai. Biso nyonso asangisi biso nyonso. Eza ngai osimba yango te. Ayoki impolitesse tina. Boswana te, chef. Papa na age oza papa na biso. Ah, ok, chef, chef, tozoyoka biso nyonso tosangisi yango comme ça soki soki bozwi mbongo ya tolobi biso vraiment na bato poto. Tobimisa biso mabe. Zela, apesa bakisa 1000 francs. Toyoka ndika apesaka oyo ezali. Yango esalaka succès. Tosangisi, tosangisi biso nyonso, lupango mobimba yango. Comprend que boza bagar yango bosola bien, bomatanga de attention. Kasi tokoya, tokoya, boleka mpe na te, tokoya, tozela bato responsable ya lupango kutu komona ngai. Yo tomoni mpe nsima ndambo ekoki te, bakisa oyo. Bafarti aza motu mosusu, biso tozaka mpona kokata na kosala. Bino basaisonne. Oui, oui, oui. Ozala bien, toleka, toleka na biro lobi. Ça va, ça va. Moto akoleka esu boloba te tolekaki. Bafils nde tosali ka boye, topesi déjà, topesi bino, topesi 500. Ozala compréhension. Nakama mosalaki ya ye eza te, okapi mpo tookana obe tika makambo wana. Ezalaka te, ezalaka osala soni. Papa, nga boye na obaye na otambo wana Eric. Soko obaye biso na ocontinue, oyebiki na ebande na boyebi mosala yango ntina ndimi boye, oyeba risque. Komona mwa 5 yo kaka 5 yo nde moto econtinuation ya mosala 5 yo kaka nde moto. Papa, s'il vous plaît. Bozokamwisa ngai. Soni na balabala, papa. Ngai nde donateur, nga nde créateur, mais ozoloba mingi te. Pourquoi vous parlez beaucoup? Zongisa mpe mbongo na maboka, papa, zongisa mbongo yango. Eza marché, papa, eza marché na ye. Nga nde kese. Tala, keba na wa, keba na o, keba na o, keba na o, Eric, keba na olakisa makambo mbongo. Keba, keba, Eric, keba, keba, keba lisusu, keba, Eric, la vie. Papa, c'est quoi? Osekisa nga, osekisa nga, nayeba grimace no depuis na ndako, osala eloko te. Non, papa. Eric. Mbongo moke, Eric, omaki ngai mbongo moke. Eric, Eric, papa, Eric, omaki na mpona mbongo moke. Osekisanga, osekisanga, osekisanga. Nasekisa mpo osala eloko te, nasekisi yo. Eza complexe, osimba na odola, eza complexe. Na complexe, papa. Oza complexe. Na complexe na yo. Babiloko olukela ngai, nazongisa eloko apesa papa na osala mosala ngo, asimba ngo ye moko. Oza mpe mbongo te, oza mpe mbongo te, oza mbongo te, papa. Longo yebi so nakangami na courant na teste yango, oyebi so nakangamaki, yo kolongola ngai. Teste kota mpulu kuteza yango na courant te. Obebisila mwana, tokoma na lopango wana. So tokosela lopango wana te, tokei, tokocontinue. Lopango wapi? Oyo elandi wana. Papa, kuna te, bazalaka na mbwa moko ya monene oyo wana ya suka wana. Toza baagent de sécurité, soko bangi nzala kolala. Papa, nga kuna na okota te, bazala na mbwa monene. Kasi place oyebakaki maître te ka monoko de blabla, vous faisiez de blabla. Merci monsieur Kofi Annan na likanisi malamu ozwaka mpona kocélébrer Journée mondiale de la femme. Merci madame. Agence ezali ya limete, ngalo azoka ye ya combien? Toyeba limete mbona oke te senko ngai kaka eza limete na senko lelo. Akoma lelo te. Obi tozama kini ekota te. Kino ekota nde lelo. Yo mwana mambo senko te kani na kanda tono tokozokisa bato kuna. Mwana mama, tika. Makambo ya biso ya mboka oyo babanda nde lelo, babandi boye. Est ce que loyebi osala yango esila na moto otokosa biloko na biso esila? Mabe na biso nde ya wana. Continue ti na suka, toyeba solution eza nini. Omoni esili kuna tokonima mpe tokenda biso mpe boite, circulation ezo normal, congolais tomboka ne tundino mopepe. Atie mbongo te, yo te. Atie mbongo kasi yango azoloba tokezwa, tokezwa lemba, tokende na biso mpo tokata biso limete na eloko ya nango te. Bazwaka mwa pine moko boye, batumbi, esili nango. Lobi makambo yango ezongi nango susu. O plan B, plan B, 5 plan B. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Oh papa. Papa, papa, papa. Papa. Hein? Oh, papa. Ata kutu eza papa. Maman, tozomona teste. Pourquoi toye? Mama, pardon, toye pourquoi? Batina déjà avis de coupure ya courant, mais maintenant lelo tomoni ke eumeli, tomoni to na malembe, toye po tokatakatakata mama po topesa rapport. Tetere câble. Papa, s'il vous plaît, chef, limbisa kasi. Papa, papa, courant boye SNEL boye te. Te, l'état déjà apesaki avis de coupure. Pardon, l'état eza na toilette, l'état Oyebi ke baondima te ke lelo tokomotika porte na polele. Soki kaka okike batasikola pesa Telefone ocharge soki tofuse likabo okozwata likalo. Soki bokokisi nani mwa partie te, comme ça bolukela biso mwa mai, comme ça tokende. Mai bakopesa eloko eza na ntina kuna na biro, olobaka mamai tokozala mosala. Reconnaître ke niongo na bango, amande nango meme kuna na biro eza. Japon tondima quand même ke toyo ofutaka serment bokata na bino, c'est mieux. Na molili. Papa, s'il vous plaît, s'il vous plaît, omoni makambo ya courant, makambo ya leta, nayebi te so bongo yango ndenge. Comment fait-il biso batasine toyeko toluka ndenge bopesi boza niongo ya courant awa na kati ya lopango oyo? Biso tosola bino basanga na kati ya courant. Lelo so bakati courant awa, so bakati courant oyi mpesi kokanga. Papa, so nga neti nga na kati courant oyi mutu. Frère Mayas, bango baye normalement ezalaka okoti otuni ata frère Mayas, okoti otolimbisa kotaka dezuka, okoti otuni bango baye. Papa, kokota eloko nao babosani ka eloko basali alonga, basali violation. Bakoti bango bake na baprise. Non, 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 bake na baprise, bakata courant à partir ya baprise. Toyokana balingi toyokana te, bakata bango na benki na nga na tiaka charge. Soki bacomprendre, oza bato ya SNEL, oui, ekokokata. Mpona avis de coupure déjà eyaki banda kala mpona niongo ya. Avis de coupure bazoloba, avis de coupure wana chaque national moto apublie yango na écran. Ok, nga naza agent ya SNEL. Nini? Ngai naza agent ya SNEL, comme ça nawalakisa bino carte. Yo nde chef na bango, oza ya secteur, et puis oza ya secteur nini? Lakisa ba carte na yo. Ozobimisa SNEL azosala mosala mabe, nzoka bino nde. Donc si j'ai vite compris, batelefone ezosomama simba, bozosomba yango na mbongo. Problème eza te, tokotela. Ah bon, regardez moi ça, c'est ça. Bandoki moko ekufi. Olobabamandedi mananga, bandoki, tala dola ozofuta mai. Pesa, pesa mama, pesa. Oza boye. Bandoki bomandedi mananga, loba. Soki olobi bien te, tozobenga Molière azwa kofilme. Ya SNEL, nazotinda nini? Nazotinda bino, loba bien te. Benga modèle te, botika eloba. Ezomonana ko. Sikoyo nyonso oza boye mpona nzala na yo, tata mokolo boye, bakozaki na mama banani? Oza bien, papa. Eza nde héréditaire. Donc osala régie des eaux de la SNEL. Ozokotisa bana nunu, oyebi ozokoescroquer leta, oyebi ozokoescroquer leta. Boye mpenza. combien, combien, combien de mois, combien d'années? Debora, mwa mwasi azala na secret ya mama na na komona te yo okoma kokangama trop na papa ya bino kingai. Tala, omoni ngai nde nazalaka na motema mabe te. Nandima na ngai natambola liputa moko. Mais ntango bandeko na ngai bakabela ngai mbongo, nasalaka effort de façon ke bino bana na ngai bozala propre. Alvaro Mbanza italien solo jour atindela ngai mwa code nabi te ide ezwanga kuna kende aluka ata plante ata motonga bitena na mwana ngai aza jeune fille nga oui malgré na jeune fille mais oyo naluka na vie si nasala deya nasi na bala ngalo azala bien azala propre kende place baseka nga na bana mais yo nakoma omona ondi okoma na bakanda monanga okoma na bacontre cœur na nga nayebi te na mama na oyo natikala mama na na intere mwa mabe te mpo na yo preuve ane ke Caroline Mbengo ba beauté kala te azoya ana esike te na na mwana nga mwasi jeune fille na ngai Deborah donc napesaki ye kuda numéro ya chaussure na yo napesi numéro ya pantalon nataka mpo alukilo mboka tindela mamado oyo obwaka mamado wana mamado ngoma so lelo nayebisi kino mamado nde eza boye Deborah komba na nga lokwa nga na ye mbanda est ce que osepelana? Non, mama, eza mpona bongo te. Yo mpo comprendre nga te, nga alingaka otya papa à l'aise. Omoni, otya papa à l'aise, otala avenir oyo ezoya liboso. Kolanda ye Eric te. Eric alingi vie ya presse. Omoni ntango osala bapresse wana, osala papa bapresse, akoki eluka sa eloko moko boye. Ye mosusu mpe ebebisa vie na ngai na ya bino. Vie na ngai moko boye. Awa, kumu apa. Kala mingi te oya. Motema mère Kala mingi te ozoya. Papa ozwazwa na ye. Mama tika nini? Mama tika nini? Eric zalaka mobali. Zalaka mobali. Mama, mama, omoni ata Jésus azalaka na 12 apôtres. Mais ntango akendaka na Golgotha azalaka ye moko, basalaka makambo nyonso ye moko. Lelo biso nyonso toza libiki mpo na Jésus. Okape olinga nde obebele ya nani? Ya biso, ya biso. Eza ba pesi. Tobisa mama vérité. Oui, na bakulu na ye. Troisième parcelle yango ya liboso ezalaki ka lelo mbala misato. Le troisième jour. Le troisième jour. Aza na mwasi. C'est le troisième jour. Le troisième jour. Ah, chaque jour okota parcelle moko. Bon, osali nango combien d'année? Trois jours. Trois jours. Aza mwasi lokola eza ye to bakokana. Sikoyo azonyoka mingi. Donc oza na mwasi ya pembe lokola ye. Azonyoka masiko mingi, aleli nzala yango na Papa, mais okomema ata pusu. Omoni mbongo wana kopesa kopesa moto epesa ekoteya ye kopesa te koke fo koteya bato boye mais luka mwasa age na yo mwasa jeune fille boye te. Omoni biloko na te okotya bato so ndeni bakomela nini? Bakomela nini? Soki opesi opesi motu makasi, japala na raison na batelefone na mbongo abenga mone papa telema bima okozwa eloko te na badolar eza telema bima bima mbongo wana tayo mpe japon nde oza komonaka mbongo te nga kopia kaka telefone bino bozwa na ndeni tobaka na mwasi oyo preuve eza te nga naza agent Ezango baki mobali na capacité. Kumisa Nzambe nomoni. Mais Eric yaka nanu pardon yaka. Ozobengaka Eric pwani ngai naza liboso na mama. Oyebisanga te. Oyo ozalaka noko makasi. Moi mama ngo na oloba mama ngo okokapi. Oza déjà grand garçon, oza mwa moke te. Hein? So olinga ozwa sens ya responsabilité te okapi wana etali yo. Nini boye ko? Eza ya ngai na osalela. Nazwa mai, nazwa mai. Abandi électricité te. Depuis quand oyebisanga te na ndako? Eza ku cope mo boye. Mais falo oyebisanga naa na camarade na nga azala na Paris na Paulina Antonio, mama ya Blessing. Auta oui Paulina Antonio peut-être nga na branche na osala ata misala pa na bango. Ata otumita makumu mama mama na Charmi. Benga na Mita, benga na Paola. Naboyaki na ngai, nga naboyaki. Nini yango boye Eric? Oh, Eric yo moto ya secrétaire. Oh, omoni ye aza moto ya secrétaire. Kosekango nini bino bozala bolingo oloba te. Hein? Naboyaki, naboyaki na ngai. Place mbongo tosololaki monta. Tosololi ndeti. Chéri, nini? Naba mabele boye. Nini chéri? Obima bien awa. Papa, nini loba nanu outi na wapi? Owela kolela bozaka mobali tozalaka mwasi pasi ya papa. Bana mabe, bana mabe, bana Okapi, bakulu na bino okolisa komona nzela. Lobino botindi bato babeta papa na bino vraiment tel moko Okapi. Omoni bapesi oyo na bateste oyo papa azwi biso, papa azwi biso, tokotaka tokoma liboso, tozwi mbongo oyo boliaki jour wana. Biso tozali befort na biso ya mibale, toke tokutana moto asinalema azala kuna acompliquer biso. Biso osali totikala biso okimi na makasi ya mwana mobali. Papa kima, papa tikali mpo azali babeti ye. Papa kolela na miso na biso te. Boni boye na yo akoka? Yesu akufaki mpo na masumu na biso. Eza lokola papa akufi mpo na ndako mobimba. Oui. Ata yo moko vraiment, ngai natindaki oyo boye kokoma agence nel vraiment, bamisala eza ebele na Kinshasa. Erik, nyonso eza yo. Ye moto ando encourage mabe. Omoni lelo tosuki wana. So papa komosala ba n'importe quoi, eza po nini? Mpo bopusaki ye. Ntango nga ndo aloba, banda okondane nga, bomoni osilisa ngo ndenge bobandaki. Nga natindi papa ndako ekoma agence nel vraiment te. Papa wana eza te wa te. Papa, tozala na bato. Ayebisaki yo de vouloir le faire, soki Nzambe apesi te, mosu akopesa. Mosala oyo omonaki okosala okoma agence nel vraiment. Ya ngai nde yango nabetami. Emobiki kutu, obiki kutu mpo bato nde bakangi yo, babeto mpo soki leta azwi yo, okanga yo, oke prison. Yo mo ata kuna nde otya makelele, mais eza mpo ke ekoma agence nel. Sikoyo soki leta azwaki yo? Bolela mpona papa te, bolela mpona mabe na bino. Na bandeki kaka koencourager yo mpo oza mobali, mais jamais nakotinda okende oyiba, kende okoma agence ne, kende osala. Babeti ye to baso mpe babomaki ye, olinga oloba kaka na banda ya koencourager boye. Obongo soki babengaki na Molière, papa na nga Debora, papa na yo, papa na ye mobala Mablandi, tokomi wapi? Mablandi, nyonso eza faute na yo. Otiaki papa pression trop. Yo mona na vie, pression eza na ntina te. Yango mabe ezalaki wapi? Nazokoencourager. Moto wana encourage ye, Eriko mo ndenge oke ebomisa papa. Toza ni lupangu ni papa leki ya malonga, tokende wapi? Raisonnaki yango te. Opesanga mposa olela, opesanga mposa olela. Ouais, merci na bandeko tout, merci na bafans oyo tout balingaka biso, tosaka toujours boulot. Donc napesi to bamerci nde bozwa toujours temps okonsomaka biso, parce que yango nde eza important, parce que sa bino biso toza te, tosala yango mpe kaka mpona bino. Donc sans plus tarder, napesi mbote na masa na nga Fleury Lumumba Lumumba, napesi mbote na masa na ngai Grand Jogo, star ya monene Yves Magola, Yves Magola, papa na Ofanel Magola, papa na Ivest Magola, na kati ya Kabu Sport wana. Grand Jogo, napesi yo mbote. Napesi mbote na Paris wana, namoni namoni na kati ya Paris wana. Napesi mbote na Lisette Sala, napesi mbote na Cédric Sala, napesi mbote na bato tu balingaka ngai, bato tu baka kote na ngai, na mpe na kote na bino. Donc bocontacte kaka na plus 243 84 31 50 222, donc 84 31 50 222. Donc bato tu balingaka ngai, napesi bino mbote trop vraiment, naza na bino en cœur. Awa plaisir encore ape nazali kaka nde tomesana siplisa bino, tokoba mpe kosala biso yango oyo. Donc soki tosala na biso te kaka bulo ndenge opesa biso plaisir ato oyo na baso nabwaki yo tantoka na babela na ngai moko akotisa nga wester chaque temps. Soki kaka mama osololi, mama olaki wester, mama Ester Mau, mare wa mystique, oleki bango tu, moto aleki yo te na kati ya parc banzele to apaka, osololaka bien, mama Ester Mau. Oza wana nabosani te na mwasi Dide Koko Basumbi. Ya ba vie. Talaka bino petit na bino. Ngai nabosani lisusu te na mwasi mon oncle Bordeaux kwana na kati ya Paris. Ya petit na bino yeyo, mwana kasi na bino yeyo. Mwana kaka ezaka plus 243 89 56 68 169 plus 243 89 56 68 169. Nabosani te mama na ngai moko Mami Tumba. Na États-Unis d'Amérique. Hein maman? Yango. Ouais, voilà, merci. Merci à Kevin tout bolandi, bomoni ma musala tosali. Nalobaki na mingi te. Napesaka mbote na oyo ya ngai. Veut dire que moto oyo mikolo azosola bien. Iget Kamandi, mwana Canada ya solo na mbote. David Dorcas étoile du ciel. Eh, napesi oyo bambote ebele. Kashala Mulasi, Serge Mulasi, babi wana famille na ngai nabosani te mama na ngai, mama Solange Mindondo. Babi veut dire que umela, umela pena côté business. Napesi mpe merci na yo moko président Jerry Kobetos 207. Eh, voilà quoi. Na mpe na ngai su numéro te pardon, là na clôturaki. Oh, merci, merci na bato tu bazwi liso moko bakotala biso mosusu ata bobombi me bofongola yango à la prochaine occasion mpona kotala biso. Ntango naomona deja na Paris wana, naomona Michel Kabangu, Papi Kabangu, pourquoi pas Dudu Likanja, le jeune maître Mega vieno ye lisolo yango mamu ebandi idéologie ya mare RTNC oyo deja toza koto oyo. Merci na mama mami Indoski avec président Masasi, coup de chapeau, merci. Mami États-Unis ya Eric Mukebo kamuna nkolo toujours beaucoup mingi mingi koda mboka kaka ya Wili Musheni biso oyo mpe toye bamesene basilaka na bango te biso mpe toye tour na biso koye ya Wili Musheni plus 243 82 23 99 647 wana obengi ozwi nga na mamutu oyo ezalaka na sa mokili oyo apart ya lola. Merci na batéléspectateur nyonso bazwi ntango balanda biso. Vraiment toza na bino ya motema, vraiment toza na bino vraiment ya motema. Merci mpona misala kitoko oyo bino bozolanda oyo biso tozosalela bino. Vraiment napesi mbote na ngai mpa batéléspectateur nyonso balingaka Okapi Megastar Fofolo. Vraiment napesi bino mbote trop. Napesi lisusu Nasha Silu la japonaise na France, sans oublier Sandra Litulia, bango nyonso mpe bandeko Sandra Litulia, Sandra Litulia. Vraiment yo oyebi Zara eza ya yo, Zara vraiment eza ya yo. Bato babeta tolo na Zara tomona bango te, mais toyebi ke Sandri Litulia, Zara eza ya yo, Zara vraiment eza ya yo. Bon, Dudu Tulia, commando soja, commando soja Dudu Tulia, napesi mbote na ngai epai ya vie na ngai, vie na ngai Gabi Mayas, mobali ya Bijou Debo Mayas. Vraiment ve bapeti na yo bango oyo mosala kaka nde ozomona. Bon, mpona namema bino mosika te, nasukisa bino kaka pembeni plus 243 ya Willi Musheni, oyebi code na biso ya mboka yango wana, 89 56 74 052. Motu nyonso aza na mposa kocontacte vraiment numero yango wana. Babizu to mpona bino to. Merci beaucoup bana partout na monde, bana Mangembo, merci. Napesi mbote, respect, nalongoli yango lunette na président na nga Serum Samba, moto aosala nga nazala. Mbote mingi na président Géri Kobe, epuis napesi mbote na pirser na nga na Belgique, na Liège. Merci vraiment na koli otindeli nga, namoni yango kitoko ya trop. Mati Mayamba na kati ya France naozela. Mbote mingi na Yvette Bwadi na famille na nga mobimba, na mwana na nga Jordanel Mayamba, e nabosani te bana Afrique du Sud, Richard Ismael, nabosani lisusu te leki ya ya Lumusu, Ginzengele. Respect mpo na numero. Bon, bozwa bino nga na plus 243 089 980 47 34. Na Facebook obeti kaka Mayas Mayambo, kozwa nga mobimba. En tout cas merci à trop dad na nga sp wana, papa na nga ya molimo, bambote ebele, merci beaucoup. Mingi alobi eza te. Mosala nde mpa yango tosala, mosala nde papa, mosala nde mama. Na remercie baoyo ya ngai, grand frère na nga Papi Mosodi, Papi Mosodi motema, Iget Mosodi, napesi bino bambote ebele. Epuis napesa su mbote na nga na Kersi Bongu, mobali asolaka bien. Tonton asololaka na bafille kitoko. Et puis nabosani te na Ulinga la fille ya tatouage na Mikodi la fille des promesses Jennifer Keng la fille ya maman ye. Et puis nabosani te na Jobo umela na yo. Edi Makanga mon seigneur groupe yango nazalaka loboko nde esala mwa bien. Et puis nabosani te HD Igor Deta Tokos. Numéro na nga contact eza plus 243 89 542 84 17 Facebook Jennifer King. Merci beaucoup, merci beaucoup na bana poto nyonso. Nayebi ke bolingaka Darling Love mingi. Eh? Na émission na nga baza bana na chaîne na bino Vitesse Vitesse TV bo s'abonner bo s'abonner kaka nde toyokanaki mais pourquoi pas na Mado Ngoma la patrona mwasangani ya Fioti Ngoma ya yo yango wana respect mama umela euh, pourquoi pas à ma maman chérie Annie Bapeledi eh? Annie Bapeleni mwasi ya ngani ya papa Axel Makonda eh, bambote ebele à ma petite sœur Myriam Makonda nalingi yo mingi Josué Makonda nalingi yo mingi eh. wana mpe ya bandeko na nga famille quoi eh, nabosani te na Niki Ngasi ya babi mutu ya bato ya Clarisse Plasma ye avoyiba ye to bafo tosenga mpe bamisie pa Clarisse Plasma kozwa ye nabosani te encore na dado saidi mon vieux na kati ya bruxelles tosala yango kaka nde toyokanaki eh, nga mikolo naosenga western te naosenga nde matos mpo mosala fo kende liboso avec jerry cobetox dss tuta bango eh, nga mikolo mbongo te bavie na nga basere na nga na bosolisa nga wana eh, fredi kasongo tosala yango nde toyokanaki na kati ya london tosala yango nde toyokanaki mikolo kokotisa western te pardon pene nalembi na nde naposa matos po tosala yango nde toyokanaki check Ismaël bosani libanga te Blandine tosilisi na kotianga kamera yango oyo oyo na obwaki etalela seke na repêche otojoue mwasi ya moto snel na otojoue mwasi ya moto snel bo eza role talaka artiste boya role te role nyonso bopiango omutakala na osala otambola nini omutakala na osala eh. Eh, role oyo la guerrière wana film nini oyo oyo la guerrière kobe role nyonso opianga na ojoue so opesi ngai moto apasi na osala oyo moto liboma na osala en tout cas nazwa kaka temps na remercier baoyo anga kua oyo ngai na repechaki bamosusu baosola te do na mingi so torepecha ye bango te baoyo ngai na repechaki naobanda na ye mei ye mei nabanda na liboso na ye mei oyo asalaki ngai nazala na poto donc modero totokani modero totokani papa na nga papa na yo géri ocomprendre modero totokani la tête du savoir bambote ebele place oza mon papa d'amour mon papa chéri mon boss bambote na ngai epai na yo moko yannick mvuama yannick mvuama vedi bambote ebele so naboki miso na kati ya paris namoni so ye moko italien solo alvaro mbanza italien solo oyo asola bien oyo akosa te mpe so apromete oyo abina okota western donc dans 30 minutes yeba kokota western ozwa baza ebele bakosa mpe te na biso mingi na maboka bango te mpona repeshe bango te baosola mabe babosaka oyo eza bulakoma bango bongo bodefisa bango biloko eza mosala na ngai soki aluki jb abwaka ye afuta jb cache soki aluki fere afuta fere mbongo pourquoi pas na ngai ntongo bino abwako olingi osolola nanga mabetalaka ya bulo na nga do ntongo osenga libanga seki fo opesa nga mbongo na nga voilà conclu l'empereur modero totokani le père le père célèbre voilà le père célèbre bambote na nga mosusu na bapesa pa na ye mo tantine na nga caroline mbengo babote doti bomona na blondi mafuta na guerrière na saki ya solo yango menga asolisaka nga na saki ya solo chaussure ya solo lipapa solo do talon solo do caroline mbengo babote katala esobengaki babote tosilisa yango nga mona confirme mpo na vote na première tour bamoto yango sima bapesa epai moko mwasa pembe mwasa pembe mama na blessing paulina antonio rosaria mama na blessing mita makumbu makopine bambote ebele bambote mosusu bapesa pa kumu mbote esili te kumu apape motema mere epe na kati ya suisse bambote ebele nimango nanga kontok eza 089 obetika code na biso ya wili musheni 089 55 47 714 facebook nanga eza kabingo boye blondi mafuta la guerrière tokutani bayokango mpenza nozonipeshe bango nga nga oza na besoin numéro na nga bengi jerikongana sani na opesa te donc nga biro na napesa bino toa po odecharge nga batelefone bo libanga bon euh... Bafani na na bino bino ba bien aimé na nga. Coquette na bino yeyo toujours à son poste. Hein. Na change na nga jamais look. Na change na nga jamais tenue. Donc euh, oyo ayebi ayebi oyo nasola na ye nasola na ye moto aza mposa numero na nga abengi Jerry, hein, Jerry Kobeto. Nga akomi bureau na yo. Jerry Kobeto. Ata kutu kishaka Kongo. Na nga. Donc Jerry Kobeto apesa bino numero na nga. Eh, baoyo bayebi nga na adresse ya Facebook na nga tosololi, baoyo tosola deja na WhatsApp tosololi. Donc euh, mais bambote ebele na famille na nga, vous qui me soutenez toujours. Donc nalela bino mabe famille sasa. Eh, grand frère na ngai aimé sasa na kati ya États-Unis na ndenge ya mabe te na mwa ba grand frère na ngai na ba grand sœur na ngai ba pro, hein, grand sœur na nga Claudine Sassa depuis euh, Canada, grand frère na nga Erickson Sassa depuis ba États-Unis, grand sœur propre Anana Isata hymne national yo so natangi komona en tout cas mutu tu faut telema lokwa bendele quoi, bendele telemi mwa respect osala biso mwa bien nabosani te hein maman na nga maman pasteur Élisée Mananga. En tout cas, ba maman la grâce, Jojo la star na bino bobenga Jojo la star coquette. Ye yo Nelly Lumumba, merci ebele. Opesi zuwa. Nelly Lumumba pona yo mabele ezui problème. Pona yo mabele ezui problème donc ndeza boye pasi kaka bakoma ko changer nga kombo. Japa na ma, Likolo dédicace na mabele ezui toleka. problème. Coquette aussi ça. Pardon. C'est bon. Lumumba C'est ya bon mokie. tosisi. Nancy Bwakanda hein, ya bino yango oyo napesi euh, ba bonne guérison na vie na nga Henri Vitani. Coquette osisi te. Nalingi nakoma na nga presque à la fin. Euh, boza na bino Olingi okoma? na nga bino mais à mon boss respect boso asolola di sérieux en tout cas yo so na oloba fo nazonga mutu boso asolola di sérieux hein? PM Joseph hein? Boss na nga ya pasola wana pasola wana pasola wana donc moto asolola lokwa boss na nga na eh, pardon eh, pardon yo otambusaka nonga pamba te eh, otambusaka Voilà, nonga pamba to conclure. te. Voilà. Donc oyebi valeur na nga wana olokwa bageri oyo te yamba ye Japo tokei te. naodedie badedikase na ngai naopesa mingimingi mpenza Nani? Nani? Mwasi na wana okende aza nani? Tokei. Eh, mingi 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 mpenza abengaka ngai nanga banda kokende deja kota monogramme wana galwa zoka mobali ya solo mobali ya propre oyo atelema ngwi na kati ya paris nawapesa mpe na famille na nga talaka biso bana sala oyo kaka na sala oyo ya na nga propre oyo atikelaka libele claude na sala grand frère propre gile na sala motema ya sandrine tsana bambote ebele richard kranza. Pardon, elle a Japon abokela nga LV LG Sylvie motema dadi par Wana repêché. Mobali Richard Kranza dans son telemi basi nyonso nie donc kosola aza te monsieur le maire na kati ya Paris motema ya Dorothée Diamwini nabosani te maire double maire double tala ye moko Criso Diamwini ntango boyaka bosala nga asepelaka nalataka bino nde bosala mpo nga nazala bambote ebele na triple M moni mondo mosi camarade nanga propre bagros bisu na yo moko. Voilà tosisi baleki ebele. Mama mabele manga kuna. Baleki ebele.